La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelois, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Salut, mbote la famille, mbote, bande konyoso o bulanda, irsi mbote la TV, mbote, esika nyoso oyo, bozali. Bande konangana pesi bino mbote na kombo na yesu, mbote na mabota na bino, mbote na mabala na bino, mbote na bandaku na bino. Wana liboso na bino irsi mbote la TV, mwosa mwindo angolo, kana nengiza la avedi, nga mofuna mi kumisa, rava bino wukumisa ngai. Ye wana liboso na bino da kishoko frapa. Ya mwye bazui wapi. La pesi bino mbote ba yangai ba obo lingara ngai ba obo komela kangai ba oyo pebo partajaka ba emisyon na biso. En tout cas nzamba lola a pambola bino merci pona msa malamu obo salaka. Merci lolenge bo partajaka ba analize na biso. Merci, merci, merci. Nzambe a zala elongo na bino. Lelo toye kolobe la likambu ya couple buloba. Couple bloba, to ye vraiment kolobela likambu na bango, toza na témoignage moko, oyo epesi mwanzo to penza malili, bo ebinga ebisaka bino toujours, ya pasi pe mawa, ya pasi pe mawa, ya nzoto malili, ya nzoto malili. Alors to koyoka mama na biso, ako explique biso, likamnini oyo ekomeli, tope ekomela bango. Eza témoignage oyo bo koyoka vraiment eko pesa biso nzoto malili, biso nyoso, epi eretinda biso lisusu to pusana, pene pene lisusu ya Yesu Masia kolo nzambe tata. Problemi nini oyo komeli bango, ezaka kapasi pe mawa, problemi nini oyo vrema e yeli bango. Pona ba oba zoye ba kuple bulo ba te, baza ba oba yemba nzembo ya Aleluya, Ozana Aleluya. Do ba yemba ba nzembo penza ebele, ba yemba ba nzembo ebele, tellement ebele. Coupe boulo ba bazara na bango bien, bazala ka vraiment bien. Pasi na bango zala kaka soki ka kolobi tome ka koyemba nzembo na bango, bango pe basala ba jete. Bango pe bafunda na bango. Do soko yembi ka komiki ka koimite ba nzembo na bango, bango bafunda ka pelo ka pe bafunjo na justice. Bango bala bongo. Mais a part wana bazara na bango bien, bazana na bango bien mwasi na mobali. Alors problème nini o penza to yeli likamnini oye komeli bango o irsi botelo ya TV aye penza liboso na bino. Nazoti ke la bino bolanda bango, nazoti ke la bino toyoka problème ango eza nini. Alors ndeko nanga yo o koti na irsi botelo ya TV, partager, commenter, liker, partager ma vidéo na biso na Facebook, partager na TikTok, partager partout. Donc tinde la bande ko lien, partager na ba Facebook group, partager na WhatsApp, nzamba lola ako pambola yo. Na lobara toujours tango s'abonner, cliquer cloche ya notification. Cloche ya notification eko sunga yo prochainement tango irsi botelo ya TV a otia ba analyse na ye eko komela yo esika nyoso oko zala. Alors to landana nu témoignage ya mama na biso to bando sala kaka to landi muketo kati irsi botelo TP a sali pe analyse na ye. To landi to kati to sali analyse kaka ndenge e zalaka. Boti langa ba jeme vimba e oza mala mouming to landa. Ayo men, tu sien. Alors Naza mama oyo abota mna libota toza 18. Papa na biso moko, mama na biso moko. Hey. Menga naza 7e na kati ya famille. Jésus Christ. Nalina bandanono. Bandeko, boyoki awe. Mama na biso alobi, mama buloba alobi babota ma 18. Na 18 o babota ma papa moko, mama moko. Ba mama bozawa, ba mama bobo se manifeste nanu. 18 bana, donc mama nomi 18 bana, 18 zemi. Eh ba papa, félicitations na mama, eh. Boyoka. A témoignage nanga. Le londe, na botama ki infirmete. Mawa ya baboti nanga ipo ba yeba ki yesu te. Kuki nanda kwa nzambe za lika mususu. Kukuta na pena yesu, ezama kamumi bale, eh. Et qui s'anime. Montre ce qui a coûté la véritable Christ.
Cela veut dire que assurer sécurité naie, naie, na libota naie, na bana ya bana naie ta ba génération ta bon. Génération à génération. Alors maman nanga yeba ki naie souté. Parce que grâce ya robota di bosso nanga za ba yaya bo ba za ka belle de ta aye biye souté. Oui bi soki mo bota aye biye aza ko tia d'abord bana na boîte ya nini ya sécurité. Alors maman juste grâce ya robota bana basi wana bien bien nga na za 7e na kati ya famille. Na bota mi normal lokwa bande ko nanga nyoso. Mais kozanga Yesu mokoloma papa nanga le kaso ki décision ya ko détruire libota ya yana yi. Ayaki mukoni. Maman nanga mtasombeli masanga bakina bandaka nzambe na bango basambeli baye. Mais na se akuti ka o maman nanga asombela ki masanga abandi ko yebisai. Véronique yo robota kabana ya basi bien bien. Mokoni pe robota nanu mwana ya mabi. Oh. Bana basi yo zobota tamba okola ukaba basi kitoko bakobala mibali ya kitoko famille na yo kosa na mbongo mingi. Mama nanga bibi tuza ba patriarcal. Bana bazoke na botata. Pourquoi ko bana nga iboy? Soki nga na boti mwa da bana ya mabebo ko bana ba mabelo ko ba mama na bango. Na nga na bana ba papa ba olanda biso. Bande ko bomoni sona okate sika on intervenir mukie. Surtout ming mi na olobela ba mama hein. Ba mama mutumo osaka lobino deja likama mabe po na bana na yo ba telemelango directement tango telemelango lobelango sans effet ezala nul et sans effet o telemelango mbala moko bola lisa makambu teke mutumo watale ke mobali no ye mobali no na famille na yo moko mutumo ka lobi mabe po na bana na yo alobino mabe po na yo to po na bana oziango kana ndenga koseka obombiango na kata motema to sala ka basambla na makambu susu mena mamba bana te na mamba bana to sala ka basamblate mama na biso oyelo ke komela ye e musuma loba ya famille to landa continue ko landa continue ko partager continue ko tiela nga j'aime zimba so ina no sabonate abonnez-vous et sala bientôt continue alaka moi na soka za bien abi mon fils là il est très intelligent comme moi j'étais ata papa za ko ene be chek na classe mais comme mon na sa fierté na za très intelligent azo répondre ya bien oyo ka bien. Mon fils, il est comme moi j'étais. Allons moi dans Zoba. Maman Elisabeth, Baba Nin. Il est comme ses oncles. Il est comme ses oncles. Pour moi, dans Zoba, il était. Baba a raison. Dans mon candé, Proverbe chapitre 10, verset l'année, le bien que. Moi, je suis maillé, je couronne à papa. Yes. Alors, moi, je suis Zoba, je suis souni à maman. Il y a maman Zola Kanga. Ozo landanga netando ya monyot ya monzoto ko banoite fait la fierté de tes enfants. Amen. Boyo ke ba mama. Éduquer une femme c'est éduquer une nation. Mama sont éduquer bana no très bien. Bana no ba obima bien. Yeba esa fierté ayo mama. Alors mama nanga yeba ki na Yesu te. C'est mec na lobima kambwana or que c'est mec na zaki un bon missionnaire. Ayaki po a détruire libota ya yanaï. Ba mama lelo bolika TikTok. Ba mama lelo bozi distraction kara ba TikTok. Bolika ko réseaux sociaux. Éducation bana ya malamu ezala li souté. Boye ba suku éduquer bana te bo kota na réseaux sociaux roko elo msusu tolanda. C'est mec na yakei, deux semaines akei. Alors deux semaines après mais bano bimanga na miss donc tu commets na bota mais normal état normal au cabana news deux semaines après mais bano bimanga miss parce que l'examen m'a déjà quitté. Ah ouais deuxième semaine quatrième semaine bah m'emmène à l'hôpital bah demain bah tiquer malade na libanda à l'hôpital et on est sur moto tant on zoque na l'hôpital benga le bosso médecin par excellence comboni yesu. Ma démon batika na malade di banda hôpital. Minga nga basali ba diagnostic na bango nyonso maladi ezakiti. Sixième semaine miso mibale e kokufa aveugle complètement. Oh. Aveuglement fandi mon côté abendi hépatite deux fois. Hépatite deux fois fandi mon côté abendi asthme. Asthme fandi mon côté abendi gastrite. Gastrite fandi mon côté abendi hémorroïde. Un malheur ne vient jamais seul. Le diable peut, à sa devise, naïe aux gens 10-10 a commis. Le voleur vient pour faire cas,
quoi? Détruire, égorger. Égorger, dérober. Et voler, détruire et égorger. Donc, trois devises, Oana et Rignatilelo. Gardez la grâce, va voler, va détruire, parce que va égorger. Égorger, c'est ça. Parce que Dieu a un rendez-vous, Moko. A une promesse, Moko. Il y a une promesse, Moko. Il y a perd espoir. Bonjour, ok. Il y a encore l'espoir. Amen. Et pas imaginer les abattoirs souka. Et pas y a des bandits. Bandi. Naza histoire vraie. Y a moins de n'engagé ça et la nzambe là bas gauche droite t. Y a moins de n'engagé ça n'a tiqué la originalité. Quelle que soit condition dans un ango, dans changer évangile t. N'a pas tiqué la cana Yesu ou ya solo wana. Oh bah tu vas solo bah. Mais évangile wana y a kala. Mais y a moins d'appel y a bien. Il y a originalité. Mm. Il y a mélange. Pour l'évangile à Mikolo, il y a mélange moi. Mélange, mélange. Il y a Nzambe, Tsakanzambe. Basangisi, il y a l'oukato Sakanzakamadesu. A komi Tsakanzambe. Tsakanzambe. Basangisi, na oyo, na meli, melo, na gauche, na droite. Na bisimba, simba, na ba, hein? Yangwana, moi, ba, mouna, lobo, kanzambe. Exacte. Yo, moutoso, landanga, landanga, penza, bien. Nengine, le bana, oboye, na koli, na bundi na passe wana 5 ans et demi. Oh. Passer l'examen malade exact. Basoni nanga. Na 6e semaine miss me balek okufa ba maladie wana to eye ko sam. Sata suki wana te. Au moins na bébé à 6 mois. Moi na bi mami no mabele. Benga don de lait. Mm. Alors don de lait et le ngwa tant bébé azana. Tango moi na no komisa 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans. Nazara li boso ko lakse lo kote. Mais nzamba senganga siko na lakisa bato po baye ba ete. Tango yozo sakana, diable a joué te. A joué te diable la la raté. Diable n'est pas distrait. Il peut te faire ce qu'il veut. Mais si tu te confies à l'Éternel, l'Éternel est capable de te changer à 100%. À 100%, c'est ça. Rien n'est possible devant Dieu. Amen. Et pas en Zambé, possibilité mon gosangité. Alors, puissance ou année à destruction à âge à 5 ans et banda qui ko détruire ngai complètement. La rotale sur bilembo ya destruction. La rolinga cameraman a zwanga bien. Abato, que la destruction existe. Alors, na âge à 5 ans, le ko la possession démoniaque kota ke bandi ko détruire na âge à 6 ans. Mino yama dans de lait et bandiko kweya au lieu mino normal et bima mino et bandiko bima na sebo et mino l'ikolo boe mino loko lanzoko mais grâce à Jésus. Amen. Grâce à Jésus. Na lingi Yesu mingi yango kombo anguni na tombo laka koleka ba kombo nyoso. Yesu Yesu a que loko ya pamba pe a komisi yango tina. A komisi tina, c'est ça. Diable a détruit nga ko banda na miso, na santé, na mino. Oyo moni ezamino na. Nga te tala un. Bomoni bande kona nga botala video wana. Bomoni mino botali. Donc, Azana a mis une à placer et pour placer. Il y a un moment où il y a un moment où il y a loge, et ça. Il y a un moment où il y a un tembele et longo la Yesu. Amen. Jusqu'à la mort. Pour toi, il y a un moment où il y a un moment où il y a un moment où et pas y wapi yeso asali biso to sala o to zalelo. Imagine na moto azana miso malamu te, azape na minu te. Soko Yesu te mama. Yesu kaka. Yesu kaka. Amen. Yesu kaka. Amen. Alors, natali su elembo yo pomona. Que la destruction. Bandeko na ngai tozo continue kolanda mama na biso. En tout cas, soki na ye na video o lelo, na ye na témoignage ya ma ya mama muloba lelo, ya mama buloba ya couple buloba. Soki na ye na témoignage o lelo. Eza te po ba mama ebele ba koti na distraction. Ba mama ebele ba kota na distraction ebele. Distraction e kota mingi e pa ya ba mama. Surtout au moins na mwasi a zemi. Nano a botite me azui ka même temps ya ko plibye zemi na ye.
Mona mutu nano abotite me a quand même na temps ya ko plibier zeminaye a quand même na temps ya ko plibier ba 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 ba, ba, ba video ndenge a zeminaye zaleli bozo mona koma bozo milukela ba problème binomoko distraction e makasi banda réseaux sociaux e bima banda ba bimise la biso TikTok banda ba bimise la biso Facebook surtout TikTok nde eye ko boma lisu makambu nde ko boma batu bakoma kana distraction makasi distraction e latan zoto moye batu baza makasi na losambo ezate kalezaka mwa sa zemi ami pesi na losambo me lele koma mwa sa zemi azo tanka meme yo lata ba bloka mikuse yo sala ka ba photo shoot yo sala ka ba video shooting tout ça matala na po a poster batuba mona etanga zaki na zemi batuba mona etanga za na zemi yango tozo créer ba problème biso moko na ba fami otozali na ba fami otobalela ce qui nous a embêté problème na ba quartier lolo mute koma po muta salo mabebo bimina etata moko mama moko te monsieur koma ka na quartier ka be monsieur koma ba ami ba connaissance ba tebele ba baby sa ba vie ya batu me ba mame lelo ba bua ki na bango makamba nzambe ba koti na bango makamba internet oromona live ya 10h du matin batu baza na live na TikTok na 10h wana nde kwa kola la teka afuka matie mabolongo na sepo abondela soki olanda live na TikTok okosa la ta 10h du temps ya Hollanda live à TikTok. Mais ce va bino bonde la pona banana, ou bonde la pona foyer na yo. Oko kat kosa la même 10h di tante. Oko ka même kosa la 30 minutes te po animal obe si la yo. Mais ce ko moni kuna live ya ma finga na TikTok o kemba ou. Lelo bo komaka si la belle vie. Si la belle vie. Ce ko moni deba ya si la na belle vie. Soko moni deba ya pasteur Mike Lambai na Moïse Mbiye. Soko moni deba ya Fere na Fali. Okola latin. Ozi telefone. Wala so moni ba video moka mike mike bo kati ba video mike talande bo partajaka. Mais jamais partage évangile. Jamais ozwa tan ko partage maloba nzambe. Jamais ozwa tan ke te lolo peneza journée moko na mikangano na chambre na lukelo nga nzambe. Ozaka tout moment na téléphone. Bomoni maman na biso abota maka très bien. Mais maloba, likola maloba, likola ba parole ma be o papa le ki na ye, ayoka jaloux, abimisi liboso ya maman na bango. Obota ka bala malabu mukoni po obota mwana ma be o paza défaut. Mais maman olaz a azwango na spiritualité azoki onkaka ezaka papa le ki abana alobi na ekaka mama sambela ki pona ngote yango lelo e baby sa vie ya mama na biso ba baby sa emisu ba baby sa emunoko ba baby sa e mambebele na vie na ye do so ki pazala ki mama moko zaki azaki mwana la kate azaki o ayeba ki nzambe te me pe na moya lolo e msupe mazana bo moite me pe na moya lolo e msupe azate me koyeba nzambe ze important ngalo baka heritage ya malamu yotike la bana e nzambe tata po ba o bazara na nzambe ba yo ki sa marasoni te atale le simbite lobi kuna e o simba ba mama bo bimano na réseaux sociaux no ka mo réseaux sociaux ko mina ba tata mi bimba o mona pena papa o za papa ya foyer papa ya bana me au sala ba video zo bina bina na e a poster e za nini
Eza nini, le lo basi ba komi vlogi vlogi, ça c'est ma maison. Azo laksanda kunae, akepe musika koti ti na chambre. Na chambre o esika a lalaka, esika intimité na ye, a filmé mbetu, a filmé, chambre na ngaya ngoyo, na bongisi mbetu na, bato kutu bazalaka na yote. Na bata veni na bino ba ebi ke na kwe moko boyotiaka ba souvetima pona mobali na yo. Ba ebi ke na kwe moko boyotiaka, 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 pourquoi? Parce que bino mo bo fungula ba porte misusu. Bota la TikTok le londe ba publication bi bembeke zongi. Omona ka ba tumo ba bala ki 2 mois après mariage li ba le koufi. 2 mois après mariage moi sa koufi, to mo ba le koufi. 3 mois après mariage et lo kwa e komi lo kwa épidémie. Na TikTok mikolo e aloko epidemie. E komi ka 3 mois après mariage mutakufi. 4 mois après mariage mutakufi. 6 mois après mariage mutakufi. Likambwana e renye ma krasi na TikTok mikolo yo. E komi likambwana yo zo renye ma krasi na TikTok mikolo yo. Bande koto banga nzambe. Tozo msa yesu na mitema. Et le bidon, maman garde, eh? Malgré ça, la babouzo, banane, otolo, ba maman, aye, binza, bete, maman, oboué. Mais quand même, parole, oyo, bim, sa yako zong, sa yé, tsunami, tema, et ça, très important. To zong, sa yé, tsunami, tema. Beaucoup parmi nous, to longola, da yé, tsunami, tema. Beaucoup parmi nous, to tsaka, k'internet, liboso. Oh là là, iner, 0R. Téléphone kabozo talaka ba o tala TikTok mais okolexa tata na ona lukelonga nzambe te okolexa tata na ona bonde la te bonde la pona bana ba famio to bale la ba famio to botela ba famio biso moto za nango ba camarade to zo luka ba entourage ba connaissance to kutana bango. Na musala okutana batu na musala ebi beta dam na bangote. Banda koto ya kofute la bato bavanda wana liboso ebi beta dam na bangote. Me lelo batu wakomi kaka nyoso vi privé za li soute. Vi nyoso toko mo poste na TikTok. To ali sou na vi privé te miso. Vinyo se komika TikTok, TikTok, TikTok matalana. Témoignage oyo. Epes e fortifié mama moko. Bolinga kate be mi baye la bino ka be misho ba deba. Baye la bino ka be misho moko e ba beta ki entel. Baye la bino ka be misho moko moni koutou e loko kome li sila. E li kambre kome li bel vi. E li kambre kome baye la bino ka be misho wana te. Entel a koufi, entel a sali aksidan. Non, il faut baye la bino pe be misho lo kwa ya boye. Il faut total la rappeler mes missions le quoi y a boyé mais au cas musanga tu vends yana aux autres et au partager tes au cas musanga tu vends yana aux autres pensa tenter à copartager partager mission de Ronanga partager le le komika oboti mwana bwe mwana na defo. Oboti mwana bwe mwana sa na problème. Oboti mwana bwe mwana problème. E sa nini? Pote mana mabonde liko. Bobi manona ba na babuzo ba TikTok. Bobi manona muta TikTok muta a kreya TikTok mundele wana zo liya mbongo. Na soki ba chino soki pe mundele. A liya mbongo na ye. Mesiko bino yo komila bino lo kwa likambu mususu. Bino yo komila bino TikTok. Batu musu bazo se retrouve na TikTok. Ba osa ba business. Batu musu ba biba maria tumba ba vie. Pe sa meli ba wana ba TikTok. Magre to yo ka vie ango sope ya bula. Faso ndenge ni. Wane tali bango. Batu bene ba osa ba business. Ba wana ba ote kabiloro na TikTok. Meza na batu musu TikTok. Ba yeli ango kaka. Ba lakisara ba vie privé na bango. Ba yaka kofinga. O mona rando. Oka okuna yo. Olo balanga bongo. Yo. Eh, au moins à moi si binga moi si kitoko bazo répondre muta finge bazo finga na ba video ya TikTok lokelo lo mususu. Mais bana na ya tiki bana tant ensemble pour na bana neza te mais tant répondre ba ma finga na TikTok ezali. Eza pasipe mawa tozong sa Yesu na mitema e uza malamu.
Nasir na tielibino, bolandi mama na biso, bolandi elo konye komelaye, abotama bongote. Bato ebele ba botama ndenge wana te, me lelo ba koma na ba problem, mwona mtunso abotama ka na ye na, na handicap te, me koko la kabo akomi na handicap, yozo mwona ka, eza na ngon normal, oro yebite, diable nini oyo akota na vina yo. En tout cas, to zong sa yesu na mitema, na ndenge ya solo, e ozala malamu mingi. Merci na bato bolandara biso, merci na bato bolandara irsil botela TV, tielanga jem ma bien tilanga j'aime vimba partager lenga émission na Facebook na na WhatsApp na TikTok na Messenger tindela bande ko balien ba yeba eloko nini oto lobeli awa e ozala malamu mingi wana ngana bino tukutani à la prochaine occasion soki Yesu a zongite abonnez-vous commentez likez partager na dédié mission oyo na ba mama nyonso en tout cas landa biso na boke binyonso sale la oto lobi nzamba ko pambolo bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.